exemple frère Nabiso Walesa hein ozomonaka azo sala ba kiti personnel ya personnalité batu bala takabilamba ba t-shirt ba kombo na ye batu ba refuka melaka ye et ça compte la parole de Dieu moi eloko quoi fan club na bango pour ko kasi yango tozoloba exemple ndenga lekisa kinani Werason voilà Werason Alexis Werason liboso likola podium azobenga évangéliste frère c'est une abominable pe Werason ba yena groupe ne abondeli pona bango pona nini ba ke no beta concert na Canada siko ba Werason ba ke beta concert na mokili wana ba gayi ba ampona nzambi ba gayi ba ampona satana yoso benga ye évangéliste ça c'est condamnable na le banzam OK dalo ba pour nzambi kapu wana nzambi atam atai za ngoko na ye ezali bonjour pe bonsoir na bande konyoso o bazwi tango akoyeba kolanda biso lisusu bokolo lelo selon moto na mboka oyo akutami moi to pe butu lolenge nzamba sala mokili na ye ya solo bande ko balandi lelo tozali penza na esengo mingi ya koyeba koyamba lisusu mama Misha na kostala makambo oyo ezali koleka epai ya mosali na nzambe Walesa pamba te mbala na liboso baleleki tosalaka na ye émission ezalaka ete achaka kabundu Walesa na molongo ya basali na nzambe oye azomona penza bonzambe te na kati na ye mais na kati ya émission wana bandeko tolandaki plus de 3700 et quelques personnes oyo batalaki émission wana ebele batombokaki na ndenge ya kosakana te babengaki bafingaki ye basusu bolingi botali ba commentaire bokomona lolenge bafingi balobi n'importe quoi pour la maman Misha babi ete moto ya azo toucher penza moto na nzambe mais ngana kosala mosala nanga ngana zongi pote na nzela mosala nanga natalaki bilili o ngana kokaki komona ya banganga bakomi ko bongwana na zongi sepa mama Misha po alimbolela biso na makambo ezoleka banganga bakomi ko bongwana koloba kokendo tika bipike kona bango epai ya Walesa koloba makambo basala epai ya Walesa na lingina koka koyeba vraiment est-ce sikoyo aza mosali na nzambe to azo confirmer kaka ke azali na nzela ya nzambe te yango lelo na zongi epai na ye pote to kwa kozwa biyano mais na kati wana nazali na témoignage ya ndeko moko tokosala tout ozwa na ligne pote ye ameka pe kopesa oya ye témoignage lolenge nzambe asala na ye na nzela ya mosali na nzambe Kabundu Walesa me bandeko balandi yambo te tokota na mozindo ya mosala na biso tokoki kokende bote sans que na remercier moto o azo simba biso lelo na bilili ezali bongo Darel Amisi mwana nzamba akitiseli biso poasa na bilili kitoko pona koya kopesa pe mwa eloko moko ya bien kati na mboka na biso o tozalaki pensa kozela yango ya solo na tango bandeko tokota na bilili pote système peut changer comme na ba question surprise tozala na ba question o ezali ya mama Misha yebi yango te o uti pa ya bato ya Berlin ye tokotuna ya ko répondre biso ngo sur place bongo tokota na makambo biso tokolobela lelo kotala banganga bakomi kokende kotika babikeko na bango epai ya mosali na nzambe Kabundu Walesa ngana kobenge toujours mosali na nzambe ya kolimbolela biso soki penza azali mosali na nzambe to pete mama Misha mbote mingi papa shalom na bandeko nyonso bazonda biso bazana bandako partout na mokili nzamba pambola bino merci bozambi biso na bandako na bino na l'écran na ba ordinateur na bino tika nzamba ya pambola bino bonne année na batoto mona na kiti mbote na bandeko nyonso mbote na église corps du Christ bana nzambe na mokili mba wana sans faute pour la pambola bino mingi tozana esengo papa ya koyamba bino vraiment toza disponible pour répondre nzamba bino nyonso bozana. Ça va frère, avant to banda to bondela to tika émission na biso na boko nzambe to bondeli
Éternel Dieu des armées, to pamboli kombo na yo, to komisio po tozali mokoksi na bilaka. Merci nkolo ya milimo nyonso. To tiki tango pe mama ona maboko na yo. Tikete molimo no mosantu. Yale kana kokamba biso molimo na solo, molimo na mayele. Yale ka ko éclairer biso à travers l'écriture na yo nzambe. Zana biso papa, banda na biso na mission na biso, lokola alpha, pe succès na biso lokola omega. Wana to komisio to tombo l'agneau de Dieu qui était immolé dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Wana to bondeli. To lobi amen. Amen. Gloire à Jésus. Maman Miss Olanda qui émission Lolenge et les kaki otanga ki na banzi ba commentaire omona ki Lolenge bato batomboka ki bafinga ki finga ki yo. D'abord avant na kota na émission na ngai na bato nyoso tu bafinga ki yo elo oni yo lobi pona ba. Na lingi bango mingi pe na limbisi ba o nyoso bazo sala na ignorance o bazo comprendre te. O to lobela ki mingi eza misala. O ba sala nzemba bazo sala. Mais bato balobi yo jugé tout na ba commentaire hein ba sus ba bi mais makomi na nzambe lobi ne jugé point pour ani yo zo jugé siko yo lobi ni na sika wana ndona otoloba na otolimbisa bandeko nyonso ba fingenga eza bien pour yeso ba finga ki aza maître nanga na oboya ngote donc pour na ngeze sengo tant bazo finga pour na Jésus na sa content donc na za ne sengo makasi ne bi pe yake na zo na za na part na royaume nzambe alors pour na bandeko na limbisi bango nyonso eza kaka ignorance ko zanga koyeba nde ya mwana nzo sala bango bible bi na biso toza na droit ko juger. Dénoncer, tout juger. Non, Bible est clair, frère. Il y a des, ma commis, c'est clair. Ils ont boy. Biso tozo dénoncer. Surtout ngai. Nazo dénoncer misala nyonso basala nzambe bazo sala. Mais bana na nzambe, o ils ont malamuti. Ils allaient contre la parole de Dieu. Par exemple, moto akomani ko côté la musala nzambe. Na moni na Bible te. Basalango pas Paul te, basalango pas Jean te, et pas même Jésus-Christ est mort. Mutumo à côté de Jésus azate. Pour ce que côté de Jésus, ba nga ba porna Barnabas te. Ba porna ki Barnabas c'est que Jésus-Christ. Pour muta côté la ki ya zala kiti. Alors nga na sa servante nzambe, na ko défendre le véritable évangile jusqu'au bout. Donc tozo dénoncer misale ya satana pamba te bible lobi na biso na mokanda na nzambe ete tokoki kozwa parte ya misala furtueuse ya ténèbres tokoki kozwa parte ya misala mabe ya satana mais tango tozomona faut to condamner yango. Par exemple frère na biso walesa hein ozomona azo sala ba critique personnel ya personnalité batu bala takabilamba ba t-shirt ba kombo na ye batu ba kofuka melaka ye eza contre la parole de Dieu. Moi eloko kwa fan club na bango pona ko kasi yango tozoloba asalinde batu bazala ba disciple na ye ba mi ya walesa mais batu bazawana les amis de walesa baza ba mi ya nzambe te donc batu wana tout bazakati na babungi o basali les amis de walesa ba o ba ofinga nga nyonso yango zo lakisa ke basali ba mi ya walesa pour ceux qui bazaki ya mi ya nzambe lokola Abraham azaki ya mi ya nzambe ba ko finga ngate banga ba comprendre les écritures que oh ma sœur azoloba et comme na kati ya biblia mais le quoi baza ba mi walesa yango tout à fait normal ba finga po bible lobi ba koyeba mutu nyonso na mbuma na ye nzete nyonso e ba na kana mbuma po mona nzamba yebi que jamais kwa ndo finga muninga kambo pour bible lobi na biso tongo bi le kamba jugement nazo juger mais nazali côté mais la misala satana tozo dénoncer ba œuvre ya mabe o tozo mona ba sala nzamba même na mutu nyonso. Même na mondimi, même na nani, même na frère, ma soeur, pour que bito veiller les uns les autres. Au moment où bato ba libanda, par exemple, nani, musicien mokili, par exemple, nenga lekisa ki nani, Werason. Voilà. Werason, Alexis Werason, li bosso, li kola podium, aso benga évangéliste. Frère, c'est une abominable. Pe Werason ba yena groupe ne abondeli pona bango. Pour nani ba ke no beta concert na Canada. Siko ba wera so ba ke beta concert na mokili wana. Ba gayi ba ampona nzambi ba gayi ba ampona satana. Yo so benga ye évangéliste. Ça c'est condamnable na lobanzam. Alors ngata ke moi na nzambi na kondima ngote. Yango biso zo telemela ngwana. Mais Bible obi na biso les sous ete. Tozana droit ya ko condamner bi ya ko sambisa batu ya kati. Pour frère walesa zolo oyo bazali komi benga bana na nzambe basali ya nzambe batanga ka bible bazali boso ba osala musala nzambe soki ya bungi mwanzela faut te redresser OK faut te redresser tous en droit ya moni bible bi que veiller les uns les autres papa grand frère nanga veiller ponanga
tant moninga nazo tenga mazong saka na nzela parce que lingi bolamu nanga alors tant yo moni mutu na nzela zo tika ibongo non papa ndeko na biso walesa atika batu balata ba t-shirt ya ba photo na batu ba ko bumba melaka yo lingi ke apekisa batu wana basala bango parce que ça dignité il faut apekisa bango parce que ça dignité frère Yesu Masia azope alinga biloko wana te to moni yango na apocalypse to kotanga frère okosunga biso na actes des apôtres 14 na verset 8 wana bi misala bande ko bolanda soki bible lobi na biso nini na bato oyo bazolatela ka biso bilamba oyo bazali kokoma oyo bazali kokoma les amis de Walesa ngana lobi na photo ya Walesa munene voilà ezaka Walesa te tuzomona ona basali nzambe ebele ngana kosala musala nanga siko to ka réponse epai na makomi na nzambe soki elikambo wana ezali kokende na biso wapi soki ezali normal makomi ekoloba soki peza normal te makomi ko répondre biso yango to kananu ndeko aza pene po atangela biso yango alobela biso makambo nini ozo koleka kuna malobi kota bien ndeko tanga Actes des apôtres chapitre 14 le bandina 8 amen à Lystre se tenait assis un homme important de pied boiteux de naissance et qui n'avait jamais marché. Amen. Il écoutait parler Paul. Et Paul, fixant les regards sur lui, et voyant qu'il avait la foi pour être guéri, dit d'une voix forte, « Lève-toi droit sur tes pieds. » Et il se leva d'un bond et marcha. À la vue de ce que Paul avait fait, la foule éleva la voix et dit, dans langue lycaonienne, le Dieu sous une forme humaine sont descendus vers nous. Ils appelaient Barnabas Jupiter et Paul Mercure, parce que c'était lui qui portait la parole. Les prêtres de Jupiter, dont le temple était à l'entrée de la ville, amenaient des taureaux avec des bandelettes vers les portes et voulaient de même que la foule offrit un sacrifice. Les apôtres Barnabas et Paul, ayant appris cela, déchirèrent leurs vêtements et se précipitèrent au milieu de la foule. Et en s'écriant, « Ô homme, pourquoi agissez-vous de la sorte? Nous sommes aussi des hommes de la même nature que vous. Et vous apportant une bonne nouvelle, nous vous exhortons à renoncer à ces choses vaines et vous tourner vers Dieu, Dieu vivant qui a fait le ciel, la terre, la mer et tout ce qui s'y trouve. » Paul Mutazo koloba makambo frère zelana répondre bandeko verset biblique wana zongela lisusu po oyo ba yoki malamu bakanga batanga ngo bien na ndako zaki na chapitre Actes des apôtres 14 à partir de 8 jusqu'à 20 jusqu'à 15 bana nzambe boki version wana vraiment to senga na bino botanga ngo lisusu moto na moto na langue oyo yaza nango na bible na ye po bomeka ko comprendre soki penza sere aza na raison tote ou bien makomi mutu na raison toyebi te botanga ngo malamu mpona koyeba kososola makambo nini bible lobi na sika wana limbola mbama sikoyo makambo ndeko atanga. Merci frère omoni makambo totanga frère Paul ko yem ta komi toutes les bibles totanga be pitre Paul mta komi yango surtout tali misala Paul a sali Walesa yango azo salati oso comprendre donc même Walesa même nous tous na ça contre Walesa te asa frère pour moi asa frère asa ndeko asa ko mutu nyonso asa soki je ne sais pas ndé batu bazo zulaye nga pour nga asa frère pour nga pe nzamba zo mona biso to ba frère na ba sœur na mukilo ase mais Walesa za simple za na komi ki bien Paul awa na Barnabas Silas na Silas bakenaki quelque part bakutaki mutu mo atambla ati na Barnabas bakenaki puta mutu mo atambla ati ba bondele pona ye ba miracle nzambe salame yango moni frère ma sœur bokutas bo mona ngana za contre Walesa je suis pas contre Walesa mais na za contre misala ozo glorifier kombo nzambe nzambe na bo moité ozo glorifier je sais que c'est un contre la parole moi aussi je serai contre. Oh, oui, pour la parole de Dieu, je serai aussi oui, je dirai aussi oui. Parce que oh, banabiso awa Paul na Barnabas na Silas balinge ba komisa bango banzambe na bato ba mona ki mikamwa balinge ba komisa bango banzambe
ba remplacer bango ke nzambo baye lolenge ya mutu kati na biso bagumba mena bango bazuko to nyama basala bango sacrifice do ba adorer ça veut dire ba adorer bango mais Paul na Barnabas ba dit que ba déchirer bilamba est-ce que wala ça ko déchirer bilamba na ni boso batu bazo ko fuka mele na makolo na ye azundi ma batu bala ta ba t-shirt ya ba combo na ye ya photo munene même na banina bango ba caméra bango ba écran okomona photo na miri ya wole sa tala munene kamaka ta photo ba kit personnel Bible zo condamné oui c'est abominable Bible bi okoza na image taillée okoza même na photo te ya mutu ya musala nzambe même ya nani na eko comprendre frère pourquoi nzambe alingaki te ke ebemba Moïse ba mona ngoboy pour Moïse asala ki na mer rouge mutu mona sa na mukili azate pour ceux qui Moïse a kabula ki mer rouge bana isa ba leka ki pied sec ceux qui sami na mosala nzambe moko awa na mboko na moni oza somo to comme c'est nezo to no fuka même beto no sala so makam na ebité c'est terrible voilà ça oh yazo sala c'est la papa non azaka ka vase ya pamba mosali inutile so pona baksa suma lamu wale sa za boy ngape na boy tout serviteur de Dieu ako botama même ako ya lobby après ba lobby toza ba boy o tozo sala na mnanda kwa ya roi baumbu na nzambe baumbu do toto bi boy ko ezate ko so ki boy mbala donc ça veut dire roi zana bana na kati ndako na ye domestique esclave Bible zo robala biso que toza esclave na ndako wa msala nzambe na epai na nzambe na ndako na ye alors ngana ko ke komi tombola te Jean-Baptiste alobiango abi sali malamu ngana kita ya sala nini accroître abi azami ya époux Jean-Baptiste abi tango ba ye ko li ba pusani pembe na ye babi eto moni ye kuna monsieur le baki to moni ye kuna azote ya peka lokola yo azo sala boy abi oui ndenge ya ye bon ezongoloba donc tango Jean-Baptiste azote ya tango Jésus-Christ saye abi mutu ndonga yena na ko bongisela nzela ezaye donc ndie lokwa ye abandi mission akuvinde fa continuer mission donc ngai mission nanga awesa nini esili donc esekeli ngana sala nini nakita donc ngana limwa nakufa nanga mais ya sala nini amata donc na nyonso wana tozolobela kaka tozana na place ya bato yo bazali ko question Apocalypse 10 to couper sous verset moko papa oza suna na verset eza na Apocalypse 19 à partir du verset 10 19 papa otanga la biso olimis donc tozali ko loba na bino bande ko balandi ezali pona bato oyo bazali ko boma nzoto pona basai na nzambe po le komi ofingi na yo Jésus-Christ okomona na yo mutu moko te ko tomboka mutu akofinga yo jamais du tout mais soko toucher motei na bango ezaka bande ko wale sate partout soko toucher le pasteur ya lingomba moko songolo au même problème na bandimi et puis na tango na ko tu passer la comment penda que oui en tout cas bo sali bien bo laksa bonde ngana zalaka alors bande ko tozo baté sur bande ko wana bana mabungi tote mais tozo ngasuna kati na makono Paul na Silas na Barnabas ba pasula ki bilamba batu bali bagumba mela bango bakomisa bango banzambe baye même na sacrifice à niama frère tu peux imaginer comment biso batu toza na pouya comment toza ba idolâtre hein ça c'est de l'idolâtrie les hommes nous sommes des idolâtres si na ba niveau ndingwana pour na miracle moko mutu atambola kate atamboli mutu ayaki na mbasu abongi mutu soki chef coutumier moko ayeko tika bikeko na ye après bokomo gumba mela mutu wana bokomo ta ba t-shirt bilamba na ye pour na ya zanani asa vase ya pamba mais asa mosala nzambe non loin de là frère aleki Jean-Baptiste c'était hein aleki Jean-Baptiste c'était aleki apôtre Paul a commis sur les écritures là on nous a inspiré qui frère notre basikote soki nzamba tikaki ebemba Moïse bato bamona ngo boy bake kunda pe cimetière ngoyo nasi bato bawando lala kuna butu moyi donc tongo sabaki no lala kuna likolo pour makamo Moïse asalaki awore sana na sali yango te frère hein ore sana na kabuli mai te bato batambola pied sec bongo soko asali yango soki ezandeni pe na zolo bango po basali na nzambe nyonso nazo banga muté ba frère ba sœur nazo ba nasa contre wale sate Bible bi tozo dénoncer
les œuvres fructueuses du ténèbre. Misale à Satan, ils ont glorifié Jésus-Christ. On nous a mis contre, ils sont condamnés. Jamais qu'on s'en a nzambe taillé. Oko gumba melaka mutu. Infériorité de Dieu. Aza ton frère. Aza ndeko na you. Nzamba bi oko gumba mela mutu benga e papa benga Seigneur. Oh daddy. Yango ba komo sala batu n'importe quoi. Bon ata bato penza ke azalaki to ayaki na problème ya monene na nzoto na ye amoni bikamo alatela mbaki mingi babandi ya malamu. Je te dis la vérité. Ba passer na biso bazana Congo na yebi mingi onga na sungama na mateya na bango na yebi belé ba banda bien frère mais o bazo kende wana yango te bazonga na nzela yango mocho tozolo ba ko fait to ba te pona kichaku ça fait mal au cœur tolingi bango tolingi te ba ke na libebi bibelo bien malamu suka likambo ke bandeli malamu na bandana nga mabebe na suka malamu. Mais mon toit bandi malamu so suka mabe, ça ne va pas très miracle ba osana mboka. Hein papa? So hôtel miracle ba osana mboka yo kama. Mi sele kete magoro do nzoto basi. Hein? Nangolo poku ça veut dire quoi? Wana za oyo po bazo simba bango la banzoto sur place. Oui, ba msusu so sala matia bandi niveau ndenge wana papa. Bon maman to kende musika te. OK. To ke musika te na yebite so ozana verset au niveau tanga. Apocalypse 19. Apocalypse 19. OK. Tu vois dans 8. Matthieu m'envoie. Dans 9. OK. L'ange me dit, écris, heureux ceux qui sont appelés au festin des noces de l'agneau. Puis il me dit, ces paroles sont les véritables paroles de Dieu. J'ai tombé à ses pieds pour l'adorer. Mais il me dit, garde-toi de les faire. Je suis ton compagnon de service. Et celui de tes frères qui ont le témoignage de Jésus. Amen. Adore Dieu seul, car le témoignage de Jésus est l'esprit de la prophétie. Amen. Si vous avez besoin tomboka po ba toucher l'intouchable, kabundouale sa musa na nzambe. Pour la ni bozo tomboka ba mama. Bomoni te ke bozo ko sumuka. Jean a eu des Patmos. Pour ma commune nzambe lobi ba verset biblique wana bokanga bongo botanga ngo. Oh maman zali ko pesa biso Apocalypse vraiment bongo botala soki penza esengeli na bino buko kufinga na maloba ye azali ko biso muso azo sunga biso toyebite mais ngana zana lelo elongo mais tozo mona toyoki makomi limbola na numo mukesima na koyeba kotuna motuna na ngai. Amen. Peuple nzambe nazo benga bino bufunga mande misu botika bisala sala o tozo sala wana ezo glorifier Jésus-Christ te omoni ndeko na biso Jean na i de Patmos akina i de Patmos nzambe ko pesa révélation muto komaki apocalypse o Jésus-Christ o komaki livre apocalypse et autre temps eza na apocalypse 19 verset 10 akotana ki na ange ko pesa message ya kanisa ki nzambe tellement pesa ki ya mona ki makambo ko pesa ya ko bombama ya minene habi makambo mukonzi ndeza usiki mukonzi yo tika na gumbama mwanze kutu ange aboyi ba alobine ko sala ngoti ne le faites pas bola ndaba mama habi ko sala te na zaka kandeko na yo na musala donc collègue na musala ndeko na musala ndiki musoto osana na grand frère ange mutalobi awuti likolo oyo za témoignage ya solo makomi na nzambe lobi anje yango awutaki likolo Yoshua ye moko mutatinda ki mais Jean linga gumba mais bien ne le faites pas aboya ki po ibike za abominable nzamba linga biloko wana ke mutu ngo anga sala t-shirt anje anga ko boya aboya ko total bongo sina kuta pasu bilamba bimi yo tombola nganga na zanani na dignité na sa dignité surtout continuer kaka na nini yango na verset Jean lobi que c'est mieux alobi Jean lobi awa ange alobi na Jean kosala ngote ngana za compagnon na ya service et c'est de tes frères qui ont les témoignages de Jésus-Christ na bande ko ba yam o baza na témoignage de Jésus-Christ kati na bango alors yo gumba mela kaka nani nzambe na pe miracle ngo soki ndeko na biso wale sazo sala eze ya nzambe rukumu eze ya nani eze ya Yoshua te eze ya wale sa te beaucoup mo tombela ngo wale sa c'est quoi ça on est comme nani on est comme compagnie bien comme les kamusoso on est comme les kamusoso na nyoso wana yozo jijete
ngana ojete mais nazo condamner nazo dénoncer biloko wana parce que ezaki pe na frère na biso moko alandaki pe émission ngo asepelaki te na ba bisike belé makambo belé ezaki frère André Panzu moko ya biso tozane na ville na biso ya Berlin ya asepelaki te alobi vraiment na émission to salaki tifaki to sungayo po yo zoko condamner kaka ozo juger basai na nzambe ozo juger basai na nzambe dia mona ki yango malamu te na banzi lelo comme susu na explication pe ba verset biblique ozo pesa tantôt frère na biso André Panzu akoki ko sungama na kati na ba verset wana na ebite ngana zo sala musala nanga na komisika message po baki to sungayo na komisi nzambe po bimisi ba verset biblique wana mais maman zeto zongana wana to moni babiloko wana mena na ndeko moko bwa baki mokolo to kolobela walesa na linga na sunga pe frère moi mke parce que na kati ya émission wana to salaki trouver makambe belé frère mutazo yemba na kati ya wana zo sunga frère André Panzu ouais ya bike na zo ko fali bo sunga nga pona ndena lobela ki bato po izana bato mso fo ba bongo wana frère pona lobela ki mo ba sena nzambe belé wana neti na lobela ki nani mukuna akoma na ye moto banini to yebi yango bien akoma ne moto ba match akoma moto sala nini yo na kati ba nini na ye donc atie bonzamba le car penza onani yo wera son fa beta na concert kuna un pasteur un pasteur frère bible bi tozo dénoncer ngana obanga moto te frère André atanga bible te ya ka église na bango kuna bible ngo toza na kalo ba moko ngate na komango do soki na bible ngi komami ko dénoncer na été po wana wana etali peut-être wana les évangiles na été mais ngana za lumière bible lobi toza lumière a mokili photo sala nini tongenga tango moni molili loba babito zo parte mais ngana zo dénoncer afin que peuple nzembe fungula miso que tozo kendwa parce que Jésus-Christ revient sur côté so pourquoi ba dénoncement pourquoi tozo dénoncer biloko parce que Jésus-Christ revient bientôt il faut te préparer peuple oh ya kozwa parce que bientôt Jésus-Christ revient to que nous kokute na mapata siko que peuple on a été averti peuple zo ke na libungi zo même na sentiment ya nzoto ya chair frère mawa yeso ko tuna biso to lobanini tozo dénoncer misala satana misu bazo yimba kuna bagege bazo yimba makamso zanga tina na kati bazo misa magorodo musu azotea ma colonne tambola na sete mi colonne tambola na mikongo bato frère quel évangile bato ba la sabiso wana na bandi ndeko André Panzu asungami na motuna na ya tuna kibiso na eyano oyo awuti kozwe pa mama misha bongo siko zakine lo mususu ngalo bapongai nazana besoin liboso to zwana no témoignage moko boye andiko moko to salaka ne pe awa na ville ya Berlin na kombo ya Bertin akoma lelo na Tchèque kuna babenga kai Antonio pe na lingomba partout pa ya sanganaka azali moto azali ko kumisa nzamene na nzela toujours ya ndeko walesa ye kuna babenga na kombo ya Antonio alors baki mukoto osala émission to benga ye a intervenir na makambo oya mona pona walesa oyo ezotalisa eke azali mosala na nzambe est-ce que ko permettre nga na mbeka ko benga ye bien sûr frère le temps tozali ko benga soki ndeko azali na moi verset biblique kuna ye akoki ko meka ko tanga moi verset biblique nga na ko benga ndeko Bertin Jean 17 na Tchèque oui Bertin maybe Matthieu 10. Oui, allô? Allô? Ouais, voilà. Ouais, bonsoir. Bonsoir, bon Livino. Madame Mingi. Donc, tu as déjà à une émission en direct. Bongo tolingaki ete yo o intervenir moi muke nabika moi o nzambe asalela ki yo na nzela ya mosali na nzambe kabundu walesa pour lelo toza na émission nazali liboso pene na ngai yawa na mama Misha ndengo zali koloba boye azali pe koyoka yo pe ba olanda biso bazali pe koyoka yo soko zali ne loko moko oyo koki kolobela biso concernant mosali na nzambe po mama lobi ye azali ko condamner ko juger walesa te mende azali ko juger moi mike ba acte oyo ezali ko leka pembeni ndenge nzamba lobi na biso tokoyeba bato wana na misala na bango
ya mibale mama lobeli na likambo ozali makambo ya ko bato bakolata lokola ba t-shirt mona bakomi les amis de Walesa na éviter soki okoki kolobela yango ndenge nini bato wana bazali na libungi to bazali kosala malamu bongo liboso lobela biso nano loboko na nzambe na nzela ya ndeko mosali na nzambe Walesa bandeko bakolanda o mama Misha pe aza kolanda ok boso na mama Misha shalom papa pambola ye ke ezatete ndenge pe amabe azokoloba te azakoloba lolenge oyo azokokanisa pe komonela na miso soki na ndenge na molimo nakokende moke laba na lokota les amis de Walesa ezali baninga ndenge ozobakisa tozongi na lingala mpenza ndenge tolobaka ezali baninga oyoyo ya Walesa même Jésus-Christ azalaki pe na baninga oyoyo bazalaki pembeni na ye mpona bamarte banani batambolaka tokobenga moto mpe baninga na ye bon nakozonga na mwa moke ndenge oyo nzambe asalaki kati na ngai na liboso ngai nayebaki ndeko nayebaki mosali na nzambe Kabundi Walesa te moto moko alakisaki ngai nakobanda ntango nazalaki na Berlin na banzi papa deve boyebi ngai ndenge na bana kokangama mpe na nzela na nzambe nazalaki liboso na momu na nzambe oyo babengi evangeliste bambo chaikolo kuna mingi bayebi ngai nakozazolo ngai mpe nataka bilandalanda te nakokongela me ntango nazalaki na république tchèque soki na lukaki mwa moke na meka moko kolanda nzela ya nzambe mosusu koluka ebandaki na mwa likambo nakutanaki nango awa il faut napesa mwa témoignage po ndeko acomprendre na ayeba ndenge nini ngai nakomaki mpe ndenge nini ngai nazokokendela mpe nayebi mombu wana na nzambe ngai nazalaki na société tosalaki société na baninga na ngai bacheki ya monene tozosala banzela na Congo ntango tozokenda nakenda nazongaka natika mpe koyeba moto na nzambe wana Kabundi Walesa te ntango bakuo ngai nakutani na yango epuis baatake ngai meme na famille ebakendakendaki na bamashine oyo kosala nzela ya zongo akula gemena bato bayebake bango kuna donc nzela frontière ya Bangi wana nzela biso tozali kosala yango ya société na biso ya ngai na baninga na ngai etele ekozala ku bandoki il faut la préciser bakimosele bandoki baatake ngai mashine biloko nyonso etika na Congo nazongi babomanga liso ya côté gauche baboma mama na ngai mpe liso côté gauche nayebaki mpe te nazuku moko extra bambongo awa nazongi wana yo oyebi nanu te wana oyebi nanu te eza bandoki owa comprendre mpe bandenge mpasi tokomelaki olimisaka mo histoire ndenge mpona ndeko mpe acomprendre mpe bato bazokolanda bacomprendre eza eloko ya mensonge te o réalité ngai na vivre wana mpe natika koyeba moto na nzambe Kabundi Walesa te ntango nazali awa na république tchèque tellement ke bo awa bon tozali na baplace mosusu te ya koyeba na nzambe sikoyo ekomesanga mpasi takoma oluka bo moto na nzambe évangile bambu chaikolo na kati ya bareseau sociaux azali te nabi nani nakomi kofie nga moko na banini boti jeune moko namonaki nalanda témoignage moko kaka na kati ya YouTube ezalaki ya ndeko moko azotémoigner epai ya Kabundi Walesa wana mpe nayebi na Kabundi te nafandi mwa par curiosité ezalaki si la magie azalaki magicien nalandi boti ti nakoma intéressé kolandela banini yango ti je mosu nakomi kolandela bao bamessage ya ndeko ya momu na nzambe Kabundi Walesa ngai mpo nakomi kobondela makambo nzambe akomisala kati na ngai nabi te o moto oza moto na nzambe nakomi koprie nakomona ndenge nini nzambe akomonisanga mpo na mombo wana me nabi nakoyela kokutana moto ndenge nini nayebi te Dieu merci jour moko nasola na camarade na ngai azalaka ancien vice ministre affaires étrangères Alain Lubamba nayebi te so bato bakoyeba ye azalaki vice ministre affaires étrangères Alain Lubamba natuni Alain abi Alain est-ce que oyebi mombo moko na nzambe komoni Kabundi Walesa nabi Kabundi Walesa oui cabinet na ngai camarade na ye ngabi ah bon ah bien oh mais nabi abi oh mais tika non c'est que la personne a voulu na ye na ye aye comme le Apollinaire ça peut être ah bon
son ekimi muke, son ekimi oza musika bien. Ah ok. Ah ouais, c'est bon. Doba. Téléphone. Ouais, c'est bon. Bonjour, parce que madame. Très bien. Ok, 565. Ah ok, d'accord. Ouais. Ok. Papa pour dire les premiers années bon, le que ça oui, na ko kutana papa, na yebisa ye bon benge tosu. Akutani pena papa Kabundu Alessa, comme si non seulement mon truc na yebana na ye où il y a déjà je me suis tellement tout 100 ans de débuté. Wana avec la symptôme que c'est wana Walesa. Ayaminga oui qu'on mate. Na téléphone. Na téléphone. Voilà. C'est la téléphone. Ayaminga na téléphone to sololi, expliquez-moi muke a seki nikamulangai pe abiranga kino atalinga abiranga kino bon eza ba combat kaka. Abi abonne après même pas une minute 2 minutes même pas 2 minutes n'est que 1 minute comme ça et si nga bi bon alors maman ngai tabadi ba kuna ko pombe ba bonde ni makambe ni kuna mama okoiko ni matata makambo nyonso na kende kita ona nani kuzinda ngai akamata lido atevini ebili na liste la ngai pasa kende akamata liste la ngai liste mama na ngai akende na yango donc liste komi moinde kanga ba tout zongo na la tête bakena liste lisu ya mama bakendeki nango na monde ya ténèbres. Maman mazaki na Yesu ya katina. Oui, moi na Yesu katina. C'est ça le problème. Oyo da mbongo na ngai ba doko tu na kenya ngona kutetea na kenya ba kenya ngona mbongo na monde ya ténèbres. Lakini yuru ngana kendaki to kuma ina gemina. Na tongo effectivement je me souviens. Na moi na tongo kuzina ngati na bosa ne kia longtemps. Nga déjà là que les 30 ans boto. Ah, ça, ok. Donc, il va venir, alobi nenga zaki badongo na allez ba exiger alobi na songi sa yango papa ba te moto ataki boso teji bosila ate récupérer ni nanga atongisi miso mama na yanga mamoko ngetango tili na pena ba kitela za zokenda mo ba benga na téléphone na bundika polinaire oyo ataki téléphone il a fait ministre des Affaires étrangères. Abenga papa pour papa sur le poste aux azoseka oyebi Brigitte napania kutuze nanga afali nini abeli otabi ye moto tala muta sala ki bobo abo pamoko papa abi pesa ngai akabaki téléphone et papa abi kamata loboko na yo simba liso la yo kamata liso ekupati kamata loboko na bombe la bombe otani mama odike namona moni Mr. Fungwami namoni pleurer wana yo na check téléphone phone abi nazo zongi kamiso bazongi teliyo oyo na au nom de Jésus-Christ papa c'est qui mon livre Mr. Fungwami bon na ebite na musu ba magie musu ba baka na ebite ba magie ngotaki kala likolo ko la liste na ebite bon voilà ezali moto mutu akoza ndenge na ye loko da kolobelo ko moko na kosa bikote makambo na kwa komona nazomona mutu nzambe na Kabundu Alessa makambo yali ebele donc pour vous dire que c'était un homme de Dieu ngai ninga na lobaka ezali nzambe azo utiliser ko tuna banga azo utiliser lokola ngai dalo ba mutu nzambe Kabundu wana nzambe atam utiliser nzoto na ye ezali ko ba ngona ki basala ki ezali nzambe na azo utiliser ye ezali ko nimela yete iloko zali kati na ye ouais zela moi muke na pesa liloba muke epai ya mama Misha na kati yote otika no kaka na ligne olanda pendeke tozo tambusa émission soko bando yoka biso bien soko katani o rappeler ko benga toko yamba yo d'accord mama Misha
oyoki Bertin ndenga uti koloba ndenge na uti koloba ete Walesa azana bato ya bikisi oyo ata yo mati okiti bango bakoyebisa yo ete azali ya Nzambe mais yo ozotelemela yango na ndenge nini soko ozana iloko koloba na ndeko ya kosunga ndeko azokolanda biso. Shalom frère. Shalom maman Micha. Que Dieu te bénisse encore. Na sepeli mingi koka yo ndongo otoloba eza bien mais na ebite oyamba Yesu déjà en bon moyen. Maman na yamba Yesu na bon moyen ngai so na beto soutenir na yamba Yesu ekoleka même yo na ndenge loko mosusu oyo kola la kisaka ngai me wala na ikuna mbandaka. Ezaka dikola baptême ya immersion. Problème eza. Wana nyoso na nzela ya ndeko Walesa kaka to wana na lolenge na yo moko avant oyeba ye. Na lolenge na ngai. Ah OK. Sans que Walesa. Ah OK. Ok. Siko humanité via vétérinaire dans l'école secondaire à Bolombo. Ça va. Siko naza mituna fana tuno momke. Yo siko nde falloir répondre ngame na mukuse. Et ça la rien loba. Il faut na loko boko ya précis. Ça va. Répondre ngame na mukuse. Nazali penza contre frère Walesa te, mais naza contre les œuvres. Parce que Bible lobi fruit à manzeta malamu importera les bons fruits. Ba oyeba mutu na misala. To oyeba mingi na ba miracle te. Parce que so total miracle Bible lobi que Judas Iscariote asala ke pe miracle. Même antichrist a ko sa miracle. Musa na nzamba solo ba yeba ke na miracle te. Nazana ba biloko nga na solo bela parce que nazo dénoncer. Biloko nga nazo dénoncer eza penza kati na lobanzambe. Au on a Actes des Apôtres 14, verset 8 jusqu'à 15. Actes des Apôtres 14. Actes des Apôtres. Actes des Apôtres. Chapitre 14. À partir du verset 8 jusqu'à 15. Na Apocalypse 19, 10. Oyezoloba. Apôtre nani Paul na Barnabas na Silas bakendaki ba Paul na Barnabas bakendaki ko baskende quelque part bakutaki na mutu azaki maladi ba bondela ipona ye atambola raté ba moni mutu na tamboli donc ba to ville wana mobimba ba moni pe ke oui pona bango ezalaki Nzambe penza alati poso akiti donc ba bi vraiment que non esenge toi adorer bango. Basengi me banyama batumba bagumba mela bango po ba adorer bango. Yaya adoration ezaka kapona Yoshua Amashia. Wana zolo ba pona bandeko oyo les amis de Walesa. Nazo ba en général na bato nyonso batombola ba sala Nzambe. Omoni miracle esala maka frère. Ezaka musala Nzambe te mutasala kango. Ngamoko naza awa naza na bato nsuto bondela pona bango un frère ici à Berlin azaki na maladie Nzamba bikisa ye liboma bakambebele bana musuba ki na epilepsie to bondela babika mais naza na tina kolobela ngo te pona yeba ke zanga te biso te muto bikisa ye mais to bike to redressant de libonde li pa Nzambe miracle ezali Yesu mutasalaka alors miracle Yesu jamais to kozwa ngo comme gloire na biso po bato ba glorifier ka biso bato balata kombo na ngai bazwa bilamba ba kombo na nga ba bandolata po Jésus Christ maître na biso o akufela biso na ngomba Golgotha o andimasa la dépouiller po ngano to sana bomo ilelo atika lwa sabiso lo lenge wana te ke bato balata ka ba t-shirt na bilongi ya minene ba pasteur obi ya Yoshua Mashia na tie ko mona ngote frère Yesu alobi kozana ba dieta e kozana ba nzambi liboso na ngate kozana banza musuli liboso na ngate kozana ba photo liboso na ngate kozala pe na ba dieta ye liboso na ngate kozala pe image te ya likolo même ya mai même ya wapi ya nature o tiake o boy te nzamba flexible ko ngo ezana kacha mukana Nzambe donc na peso deux versets au pour comprendre que même ange même Paul na Barnabas ba boyaki ba adorer bango bazwaki bilamba na bango ba pasulaki po ba yebisa bato wana ke nous sommes pas dignes Yako tombo la biso, c'est lui qui est digne de recevoir la gloire. C'est l'agneau qui était immolé. Oyo le Baptiste, Jean-Baptiste qui voici l'agneau de Dieu qui ôte le péché. C'est lui qui est yene mutaza digne. Yako recevoir la gloire, la puissance, l'honneur,
tout la gloire est pour Jésus-Christ. Alors tant que la gloire est à Jésus. Pour miracle sont ta sala. Pour ce que vous allez sans ta miracle. Donc miracle on est en zambete. Pour ce que c'est en zambé, même inga ina frère na biso walesa. Faut que on salo kumu pa Yoshua Machia. Pour yaya ba luka ki na sa moi. O azala ki digne ya ko fungula beaucoup na bon moi. Ya ko pesa biso ya no papa amona na kite. Na likolo amona na kite, ba luka ki amona ni te. Ba meki na nzela Moïse simba été. Oyebi yango voile simba été. Et c'est là qui l'esprit qui vivifie. Le second Adam a quitté na se. Pour appeler sangano bon moi. Appeler sangano souffle de to ubika. Yango basala nzambe bazaba vase. Yomo opposant musela nzambe. Tikano ko tombo la bango, bazaba bien-aimé, bazaba frère na biso. Na deuxième verset na personne Apocalypse 19 verset 10. Bible zo ba biso kuna ete. Biatika ko tombo la Bible zo ba bazo mériter double honneur. Répondre. Ça va répondre. Tena bosanité. Na ngana tuno par rapport à ba t-shirt. Ya bilamba, botipe bilamba elonga pasteur pour et ça ka frère wale saté excusez. Et ça va passer belé ba osala ngo frère. Ba passer à Nigeria, ba passer à Cameroun, il y a belé presque président de la République. Oui, ba président c'est ça normal. OK, d'accord. D'accord. Fais ça dans le verset frère. Fais ça sur le verset pour vérifier les écritures. OK. Amen. On peut singa biloko wana la makomi ngelo bi ko cité. Mais na kozo que c'est loko moko. Est-ce que okoko yebisa ngai loko moko? Tango Jésus-Christ azo ke anga ke na Jérusalem. Tango atina ki batei ba ya lobite. Okende. Okokuta mwana na punda moko akangami na singa. Okenda. Bozwa. Soki batuni maître azana eposa. Mokonzi azana eposa. Mokonzi atrincho to zo to kenena yi. Tango ba yaki na punda. Asala kinini? Amataki likolo ya mais Yesu te balobi ke tanga za ko kenda baba za ko kanga nini Ozana mwana na David mwana na David punda tango baza ko kukumisa punda za ko kenda punda pesa nini azuyo kumu oyo mokonzi na mati likolo na ye frère Ozanda na Ozolanda ça va continuer pour comprendre asali punda pour likolo na ye et mati le roi des rois oyo mutu moko ta ko délier nini na expliquer ma comprendre punda wana punda oui alors mawa frère na zoka mawa nzambe ya solo Yesu bangonde punda na kolo Yesu Masia yo posa mosali frère yo posa mosali OK ça va continuer on comprend de poser soki moto akomisi moto wana c'est l'idolâtrie. OK okomisi kango ça va œuvre lipsano soki bazokomisa ba œuvre oyo ezali kati na momu na nzambe ezali nde moye omona Jésus-Christ wana eza te napesi exemple moko nalobaki omoi napesaki exemple ya momu na nzambe papa Simo Kimbangu oyo biso tozalaki toyebaka kuti ye te mais tozoki na basango me koko na ngai apesi nga exemple moko sikoyo nakoloba nini ese ezalaka Simo Kimbangu ezalaki Simo Kimbangu te nzambe alataka toujours bilongi bato bazosala malamu meme yo oza mosala nzambe mama okosi obanda obonela mutu soki otama nzela nzambe omona mutu wana komi komona yo namonaki yo oyaki boye olongoli ngai na esika boye oui Jésus-Christ alati elongi na yo akoya eza normal elembola kitoko mpo tabimisa na esika wana eza malamu sikoyo ndeko Bertin nzambe azolata bango ndeko Bertin azonga lisusu oyo etali bafoto oyo ezali bafoto ya batriko mama foto ya triko eza te bango azo non bango eza kaka na nini ntango balingi basala bacampagne bayebaki moto obonda koteya eza te okamata yango okomisa ngo na ndako na yo po ndenge ndeko Bertin ndeko Bertin ser Micha azali koloba na ser Micha azoloba na lolenge bazali kosala on est sorte à fan club les amis de Walesa donc bato moko basalami mpona yango te yo mo olobaki mpe ke Jésus-Christ epe azalaki na bayaye mpe bami les amis de Walesa oui c'est les amis de Walesa bami ya Jésus-Christ te mais Walesa
banane groupe jusqu'à votant moi na bango ezaki balinga mais yaza yesu te frère on peut comparer frère nangai frère te c'est un problème frère eza mabe bible lobi tokozala kaka bami ya nzambe ya mosali ya nzambe te ya frère nanga te parce que bible nous sommes tous des frères biso nyonso toza égaux. Zela ngana répondre frère Zela excusez-moi frère Bible lobi hein jamais toyi kozala mi ya basala ya nzambe na tokozala na yo pe camarade toyebani oza ndeko nanga ozuna nanga papa mais jamais na kozala mi na yo naza mi ya nzambe ami ya nzambe nyango eza très important o Bible ezosenga biso tozala mi ya nzambe lokola Abraham azaki ami de Dieu. Mais biso toza ba frère na ba sœur. Vous comprenez? Malgré que toko ba ki onzamba salinga honneur wana nongo pesi par exemple ya punda wana na mérité gloire wana te. Ndena auto expliquer yo. Soki ngana zalaki imolé. Yo mérité te maman punda. Foko frère foko boya ngo. Omoni ba version na pesi yo. Oui. Na yebi. Nazo expliquer loko moko frère yoka. Omoni ba version na pesio. Erwana naturo mutuna. Nani yango amona nzambe le vandia. Nani amona nzambe. Ngana zo répondre au boy frère. Ngana o répondre au boy. Jean nani. Dieu manifeste toujours. Nous sommes qui? Ozo comprendre Punda eza mutu nyonso yo nzamba akosalela. Mais Berthe yoka ndenge sera azali koloba sera lobi mpunda wana ezali ko représenter mutu nyonso oyo azosalela nzambe akangami na nzoto ya Yesu donc na nzambe ezaka te basalela nzambe ndenge sera azali koloba mpunda bakangaki ye honneur wana eza mosala nzambe te jamais bakolata kombo na nga balata bilongi na nga non problème eza te siko mingi bazokumba frère bazokumba mela bango bazokoaccepte. Bon, ndeko Berthe namoni pour la émission et que ne moulai mingite to suki awa comme ça bongo na tango émission ko bima okoki ko benga ser bongo tam susu na moya téléphone bokoki ko partager bien entre frère na sœur na ye pour na ko eba ko lendi sa émission. Voilà, libote la nzambe nyonso na moi oyo ayoka izaka ngai moko te na lobita na contredire frère na ngate. Ça contredit ngate mais loko lobeloko moko pe ke bomo ina ba biso tu ezwa esi mama kwa nzambe zonga pa Yoshua loko moko te tango na zaki na mbandaka eloko nzambe amoni taka ngai le baptême d'immersion et loko ni na mona ngai moko ngala loba mais bonne ko non wani soki musika te pona eza émission moni eza pona temps atambala sima ekoki ko toko lobela yango quoi. Y a pas de souci. Merci mingi vraiment na ndenge intervenir aux temps na yo ko intervenir na kati émission na banzi mbala sima soki ko senga suselo moko bongo tokozanga kaka ko benga yo te po o continuer koloba oyo ozalango ya koloba. Merci mingi. Merci. Mais ndeko Berthe na zaine lo moya otuna yo. Oui. Na émission oyo monaka oto salaka na Sœur Misha o monaki otalaka émission o place oyebaka likambo wana ya Sœur Misha ngo benga ngai. Ya wana lobi boye ya wana lingi na loba boye na kati ya ba commentaire kuna bandeko ebele o bosangana kaka batu pe ya o basangana epa ya walesa ebele bafinga ki sœur
ebele bafingaki bazalaki ya kotomboka penza bamusu babengaki meme nga nakomisela mafinga na bango epa ser bongo sikoyo yo na bato nyonso wana oyo bafingaki ser olobi nini mpona bango? nakoloba boye faut vous comprendre la mutation la température na ye pas comprendre ezali lokola ndenge même kolo sangati albati tango zo kotambola ilona mutu kwaki na mabele ya malamu mutu kwaki na mabanga c'est la force faut comprendre la température sikoyo ba pas comprendre donc la question oyo ke po batombokaki na ndenge bayokaki ser alobaki mpona mosali na nzambe walesa na comprendre yango na dit po omoni na merci ndeko Bertin nayo pe pa ozali merci allez ciao Shalom papa. Ouais, ciao. Bandeko balandi bolimbisi bomonaki touti kosala émission tozalaki na moto a intervenir pambate bango bali bato oyo bazali kosangana na ndeko Walesa ezalaki po aloba o etalisaka ye ete Walesa azali vraiment mosali na nzambe moto nzambe azali ko utiliser boyoki maroba o ya lobaki boyoki o mama Michape auti koloba namoni etape wana soto bito landa nango tokema musika mais nazaki na mutuna na ngaki kotuna ndeko po tokati mutuna ezalaki na ngana tuna eloko nini elakisaka signification nini o ezali na kati na tango bayaki po bakanga nkolo Yesu Masia na tango ya suka tomonaki Pierre azalaki pene atombokaki akataki même soda moko litoi mais Jésus alokotaki litoi wana azongisaki na nini nangaki na tuna eloko wana epandeko soki elembo wana Yesu asalaki elingi koloba nini na ebite ndeko ate me mama Misha elembo wana pona yo elingi koloba ni donc elingi koloba ke modelo Pierre asengaka memela makambo na ndenge basimbaki muto ya donc za lokola lolenge abonzambe te pourtant wana Petro a réagi ki bongo po azaki charnel voilà yango monaki Yesu alobaki na ye Pierre tango kokoma mature songa pe bandeko na yo po ibaika azaki na musaki na nzoto parce que na tango wana Yesu azaki na musuni kati na bango moi baza rempli de Saint-Esprit tango wana ezalaki te baki na molimo santo te frère mais tango Yesu sambati ke biso toza na molimo mo santo oyo ata puissance à péché ye makasi ndenge nini donc molimo mo santo eza kati na ezo neutraliser pe ezo maîtriser puissance oyo côté charnel côté bon moto de to benga l'homme animal bon moto ya moyo côté mboka banini donc tant que na molimo santo kati na yo molimo santo ezo ko calmer biloko wana donc eriko loba na bato oyo batomboki bafingaki yo pona likaba toucher Walesa bazana musuni bazana molimo na nzambe te po moto na molimo na mosanto ya kotanga bible aba faut na vérifier makambo ba verset pour moni chaque musu tozo sala pourquoi to pesa ba verset pour mutu nyonso azala éclairer frère pour tozo bakara biloba lobate tozo ba oye komami moi je suis là pour la parole de Dieu frère ngana zana nga pour le banzambe oye solobi oui pona nga pezali oui oye solobi non pona nga pezali na kokata ote pour moni eloko nyonso toza na tango nango na moni dossier ya ndeko Walesa to mekana nukotika yango tozonga pamba te oza na makambo oyo ko répondre et outil epai ya bandeko na ville na biso ya Berlin donc ba question o batuni yo ngana ebina nga ba question te tokotanga ngo elongo na yo yo koyeba ko répondre. Donc question à liboso ezali na kozwa question à liboso yango yo non yango voilà OK wana euti pa ya frère na biso Rabino Muzombo ye atuni question oyo ouais bazara batuna biso ba frère na biso ya bébé tozala ba ouais yo ya kuna tina we bate mais nde ba frère ye mo yebi mutatuna ki motuna na ye pona nini
omi monaka lokola mosanto. Pour la mimona mosanto. Wow. Question qui tout quoi. Oh Dieu. Et ça on a moulai mingi te ko répondre bango. Yami balé zali eloko nini. Yami balé la kisi eloko nini elakisaka ke okokota lola. Wana ba question Rabino Muzombo. Wow, gloire à Jésus. Voilà. Wow, na sepe na makasi. Na pesi mbote. Comment nani Rabi? Rabino Muzombo. Rabino Muzombo na pesi ba mbote belé mon frère. Na sepe na ba question qui toko ça ba question moko qui toko makasi. Ba question ba kamonga na linga. Alors point na mi mona mosanto. Parce que nzambo abengi ngai. Alongoli nga na putulu. Asokoli ngai. Apetoli ngai. Akomisinga mosanto lokola ye. Akomisinga mwana na ye, apesinga identité na ye. Alobi na ngai, zala mosantu, lokola tata na wazala likolo, zali nani? Mosantu. Frère, naza mosantu ndenge ya zoloba, peut-être ndenge ya omi monaka, nasala ke fort. Donc nasala rapende fort, jour au jour, na méditer parole, na bondela, na mumia na makolo Yesu, ndena baka lokola toujours lokola Marie, pour na demeurer toujours. Parce que son abi bongo, parce que nini, tu ebi mokolo te, tu ebi tango te, Yesu abi senzela. Po ebi mokolo te, ebi tango te, maître noa koya. Donc faut onuka kango jour au jour. On se sanctifie à jour au jour. Na ko mette le banzambe na ko bondela. C'est alors qu'on se sanctifie. J'aime la sanctification. Pamba te Bible bi na biso na mokanda na nzambe. Ça la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Merci Binki. Voilà la bande ndeko azui réponse nae. Na yemba ko pena. Question na biso ami balé yomoko kotanga ngo zali ya ser na biso ouais mi balé deuxième question. C'est la deuxième question na répondre te. Deuxième question ezaki eloko nini elakisaka ke okokota lola. Merci na mutu na mi balé eloko nini elakisaka na kota lola parce que na yeba ke na yamba yesu motema nanga. Na santaka kati nanga na santaka kati nanga a part wana eza na makamususu nzambe penza amoni sanga lola na mona lola tina yembango na nzela na lola tokota mbola na nzela ya lola tokota mbola elongo na Yesu elonga ezalie elongo na papa elonga ezalio yawe nangai kolo nangai kosi nangai yawe dona yemba ngo biyemba yemba te nzamba la kisanga lola yango na milengelaka yango bibelebike to milengelaka mikolo nyonso elamba na biso ezala pembe mafuta na muto ezanga te toko tango na pesa ta verset papa na Ecclésiaste pardon. Non, yo pesa verset bongo bango ba olanda biso batanga tango tango. Rabino. Frère Rabino Muzombo. Frère Rabino Muzombo kotanga na Ecclésiaste. Ozi Ecclésiaste. Mutuna wana ezalaki ya frère na biso Rabino Muzombo na bandi asili ko so réponse là aza ko sepela place azali. Ecclésiaste fait ça 8 9 ou bien 9 8. So ozi papa kotanga la biso. Pour sérieux répondre toujours na makolo. Il faut un peu sa verset. J'aime la parole. Direct. J'aime la parole. Que vêtements soient blancs. Amen. Et que lui ne manque point c'est ta tête. Alléluia. Ok mon frère Robin. Donc mi kolonioso ya bon moina yo mi sanctifiaka. Donc mi peto la katango nyonso. Ko demia na masumu te. Pour toza ba poulet te frère, toza ba aigle. Pour un jour notre maître ko ya. Donc faut ça aigle. Donc elamba no fait ça toujours pembe. Donc c'est la sanctification. Père le mafuta ezangate mafuta il y a une de sa différence. Mafuta c'est le Saint-Esprit. Tango toujours baseka zomiel mistano maye na mtana wazoba différence c'est ça qui oya mayele basaki na mafuta na mituna bango na sina yemba ngo pela nzembo mususu na zana ngwana mafuta ezangate ngo c'est la différence. Donc elamba na yo tout le temps frère ezala pembe pe mafuta na mutu ezangate po mukolo wana tango yeso azoyo matika kambala mo mais so ozangi yango c'est le temps yeso azoya milengela bongisa biloko wana ona version na pesio zana opela bande ko loso ba émission bo ça la version na nzamba pambola bino ningi question mi balé eza outil pa ya ser na biso fenya mbongo kiala bazaka ba ser na biso na ville na biso Berlin
on a évité ce qu'onébillé mais yo moko tangango komi wana babi pona nini okotelaka ndeko shora ye moto asala Bible tobwaka oyo to salela tobwaka oyo to salelaka po alobi on a sens que son a comprendre question na ye shora mbemba asala Bible et donc pona ni yo abi pona ni yo okotelaka ndeko shora mbemba shora kwetu bolimbisi shora kwetu bongo ye asala Bible sikoyo totika Bible oyo ozotanga totanga oyo ya shora kwetu mais maman zana no bongo ndeni Bible wana yo zana ngote Bon, ça, on a tanga en bon, seconde. Ah ouais. Elle a pu s'averser moi pour tanga. Pourquoi? La sens merci pour la montée de qu'on a mis sur comment les nani. Fenia. Ah, c'est Fenia. Na c'est permis la question na yo. Ils ont été remis na répondre. Na répondre pour la ligne à roaming. Alors na ko répondre au caboué. Choraza frère. Na ko côté l'été. Asa frère. Alors na habité sur la côté qui na nini là je ne comprends pas. Par rapport à question na na côté là qui na nini na habité. Mais pour la Bible, ce que je sais, surtout tant na biso. Au moment qui même la Bible tozo tanga nyoso toza nango. Eza batu ba traduisa ki yango. Batu ba sala ki yango. Ba interpréter ki yango. Mais na kati interprétation berere eza. Na ko sabino erreur moko. Et moi mingi frère atali sa biso. Même pour ba sala ma Bible wana. Mais loko malamu mes frères atunaka. Atuni, j'aime la parole, frère. J'aime la parole, moi. J'aime la parole. C'est ma vie. Oyo pese la rabia no zo la kisapenda ke yo bilei na yo molimo penza. Na méditer le banzam. Nzamba pambola. Na swakata, black te, so na te me pe na tika na Bible no zo tanga. J'aime la parole. Mais nous sommes tout ba ko sepela na maloba na obi mise ko katsate ke lo wa yo lo biboye ba o ba ko tala biso ba on so ba ko zala côté na yo simana yo. Et ça bon tes frères, je sais bon yesu mettre na biso papa. Ba ko so ba ki na simane, non? Atei ba ngo vérité to atei me la kiete. Papa tanga biso ba ko. On commence à mettre la parole. Le 1 Jean 1. Pas 2 Jean 1. Jean 1, dans ça. Bino pe botanga pas besoin de Jean 1. Ma disciple à Jésus-Christ. Ma disciple à Jésus va vérifier la écriture. Mais qui va chrétien à bérer. Voilà la verset ici quoi tout Jean 1. Na acte des apôtres puis ça moi va verser belé belé les na quatre frères. Les belé. Na côté un frère choisi na côté maman. Il y a un frère. Ali kana te ya kina verset wana na tango to lo baboye ba l'excella biso ngo kuna na écran. Jean 1. Pour bateau, Jean 1, papa. Oh, gloire à Jésus. J'aime la parole. La parole est là. Commencement était la parole était avec Dieu, et la parole était Dieu. Au moins, par rapport à verset O, Babi, au commencement, et bandelizaki liloba, liloba ezalaki na nzambe, liloba ezalaki. Yangwa? Liloba ezalaki nzambe. Donc, ce Babi, liloba ezalaki. Donc, aujourd'hui, ezate. Vous comprenez l'erreur? Maquette autant à la Bible en moi. Vous comprenez? Non, so babi ezalaki, eli ko baké, liloba na ezala déjà, ezalaka déjà. So babi ebandele ezalaki liloba, ça c'est normal. Voilà. Liloba mo ezalaki na nzambe, pe liloba mo faut pas le basiko ezali. Po nzambe aza. Aujourd'hui vivant. Maintenant, je suis. Parce que ça, je suis. Maman a fait musique à l'émission. Ok. Bandeko, merci beaucoup. Ah, c'est comme le et bandeli ezalaki liloba, liloba ezalaki na nzambe, liloba ezalaki ezalaki. Donc aujourd'hui ça veut dire ezate. Mais maman namoni eloko yo lobi eza eloko photo tala on malamu malamu. Il faut vérifier to tala. Oh so to zongi na lingala. Wana tanga ona na français siko. Bongo tanga ngo pe na portugais bandeko pe ya portugais ba ko ka solo ko. To zangi bible ya lingala na minito me bolanda. Verset wana malamu. Na garda livre ya portugais tellement na lekaki na Angola. Alors, on a eu un portugais qui est un méditerranée. Spécialiste à lingala, spécialiste à portugais, spécialiste à français. Oui, c'est ça. Et puis ça m'a dit que bolimbo les pas beaucoup d'amis, botanga, ngana kulobari ngazo sa bulonanga. Bino nde bato bolanda biso botanga makambo to mona. Poza la maman moko ye pona ye ayemba nze moko boyezaka to va na mayanga ni moko. Mama wana zo yemba nzembo. Batubaye minzembo nzembo ngo ezalaka Jérusalem
Jérusalem yezo akotaka lokola mokonzi namonaki mama wana atelemi a stopper bato wana alobi mais place wana bo changer yango ndenge ba soki ezalaka ngai nakoka oloba te akotaki lokola mokonzi ye mama wana alobaki ke falaki balobaki yesu akoti mokonzi mais balobaki lokola mokonzi mama na intervenaka bino bato boyemba nzembo wana telefone ezoleka na se bozomona soki ta mosusu mama wana alobaki malamu to mabe to akolisaki malamu to mabe bomengana obeyanga na nga na comprendre place wana po balobaka yesu akotaki lokola mokonzi poso babi lokola donc azalaki mokonzi te bien linga il faut balobaka yesu akotaki mokonzi nayebi te soki nani ali na raison epai bo tosuki ndenge nini loba tombola mongongo Zela. Yango penza taba komi omboya ndiko combien na lobaki oh mama oh yaki ser fenya aloba portugais pe ayoka portugais mwanda muke OK na kotangela pa nga awa yoka ele boy no princípio era verbo e verbo estava com Deus e o verbo era Deus era não é Deus não é que Deus pardon no princípio era o verbo e o verbo estava com Deus, o verbo era. Você compreende? Você compreende o que era? As ezalaki nzambe. Donc nzambe wana zalaki dans le loisati. Tu vois les erreurs là, ou peut-être, ou ba frère ba mona qui par exemple dans 1 Jean. Donc eza Bible otanga ba interprétango. Ba te belé. Américain, batu belé, français, batu belé. Et là quand ça biso ne biso passe dans mokili na koloba, eza ne biso po monika ka ndeko na biso noir, ndeko na biso congolais, asale loko, donc ya ko sala te. Donc un noir ne peut rien faire. Mais aux autres ça na kelongo na Yesu tous capable ya ko sala makambe belé. Hein? Bible avec Jésus nous ferons des espoirs. Hein? Mais sur la majorité a téléminé ma cambadi, mais moi je suis d'accord avec parce que c'était écrit dans la Bible. Mais dans la macamunza bazo sala. Bon biozo a dit mité bino biozo bloqué on est ça frère. Soko bazo a dit bao sala mabeto. On a sorti au sur le sujet to lobela bilo. On a prompté ba miyibi wana pe prochainement souffrir mikolo pour la maramba. Prochainement pe ba frère ba sœur dans ba sala nzambe ba miyibi o ba linko le ba dimi lobuta to ya ko lobela bango. Ba komi ko kotana ba. Ya ko lobela bango pe frère po ezo sungate. Peuple nzambe même na poto musala eza passe ko la mukatongo tongo kokende. Tanga différence. Tanga différence sur la verset monsieur ezebele. Louis Second. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Bon, la traduction. Voilà verset nini. Pour verset. Romains 8.1. Romains 8.1. Bon, la version. Chapitre Romains 8.1. La version où il y a fait la traduire. Il n'y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Lesquels ne marchent pas selon la chair mais selon l'esprit. Donc, c'est clair. Donc, ça a rempli, comment dire, phrase. Place. Les actes des apôtres, ils étaient. Ah, pose à peine à Bamsouba Bakanga, peine à Yamba Yesu. Et puis, ils ont la traduction. Ah, Makambo. Ils ont langue arménienne hébreu. Biso ba congolais nzamba songa biso. OK, aussi ba original traduire. O traduire ça. Soki nazota na ngambo po moto azotanga biso ba verset biblique azana aza côté wana ya bomona otana ngambo. Mais bandeko oyo na moni lelo toke pe amula mingi te to suka awa po na mama Misha moni mais ba question amoni fait monsieur ça. Voilà, toza na question mo ya suka wa. Ndeko ya otuna nga mutuna nga na OK. Ouais. On est outil musika zaki ya Berlin te. Bah surprise à bien. Nzamba za lokomo. Eza te oya yango ya biso. OK. Ozala ndeko mo yenda alobaki aboyi na ye batanga kombo na ye. Alobaki pona nini omona naka na mabongisi ya batu misusu te. Bango baza ya nzambe te. Ayami bale yebisa biso est-ce que moi si akoki pe koteya.
Gloire à Dieu. Comme si nous avions pas la mituna, mais ce qui va dire. Quoi, la ville, la mission peut basser la terre. Oui, et puis, na ba ville, il y a mon pote. Il y a du côté à Tina Balabala. Malibanda, pour les Sabino qui n'a pas disciple à Jésus, c'est ça que Malibanda, c'est que tu as pour la synagogue, mais si vous avez ça, vous donc, disciple nous à Jésus-Christ, muto ya mbiye sur le col encore pour mobix. Aza moi c'est pas à mobile, on a rempli du Saint-Esprit et pesa mele à terre. Mais si quoi à côté par rapport à nini parce que le konzamba pekisi makasi. Eza le banzamba pesa mele bisonyos. To yebango, to comme la connaissance. Tout est en Libanda, Mokimba Batnos, comme on a connaissance, il y a quoi banzambe bandi mankolo kola nkolo pe mobikisi. Donc ceux qui mutu azo salangote pour naza mama, naza sa man église na salangote donc ozo ko compli mission ngote nzamba peso na samoi. Moi c'est nyonso, frère, sœur, nani, faut le banzambe. Eza mitindo o Yesu alobaki na makomi, bo kende bo sala batu nyonso banani, ba ye koli na ngai. Donc eza musala, on nzamba pesi biso. Yango le baki na Jean 10 à la Bible qui est na mokini mobimba attends na Jean 10 ah pardon na Matthieu 10 na Matthieu 10 on aller partout dans le monde hein boke noter le banzambe atangi ba liboso ba Pierre ba Jean ba ngono atangi ba kombo pe la Bible qui noter le banzambe ke bo konzi nzambe komi pene bote ya bango ba garder commandement ba tambo na sainteté ba tika mabe ba tambo na boko banga nzambe parce que Yesu masi a un verset biblique où ezali ko pekisa moi si ate ma liboso na bato pona oui siko tango balobi na kati ya assemblée balobi moi si azana droit ko enseigner te nakati ensemble ah nakati ensemble faut tout ça à part des choses en plus eloko epekisi bingi makasi ezali yo terre ensemble te na partage na pas bon ce que ma commis lobi moi si nakati ensemble te yo terre marande te na sens na quoi ça verset par rapport on a partagé que la semaine na pesi verset na kozom laïté na pesi verset par exemple ah na katia semaine na metaki na verset boy na verset na méditaki alors on va parler nga sik boy lo moi muke na pesi verset ba ndeko batangi après ce qui ne quoi liboso akoko tia ba commentaire c'est bon mais oh bible pekisi makasi une femme a kamba ensemble comme tête frère na moni était pour ce que ça qui bon frère tout ça bien logique bazali ça c'est là awa eza mais na bible na moni était frère kombo na epena maman olangi baza ba maman bele bazo kamba ba to nyonso ba osa ba maman olangi wana nyonso mamba osala bazo temelo banzambe frère et lo nzamba osenga biso za obel to za l'obéissance à sa parole non to sala ba sentiment na biso diabolique tika na bango diabolique pour na ibote ya bien na sali sentiment nga diabolique pour na zo makabu na zo badim na tonga bandako na nga famille ngi vama na tambo na ba jeep yango te frère to tanga lo banzambe to tambola pe to tika na lo banzambe bible pekisi moi si azala en tête ya ko kamba po au moins na kacha bible hein to tangi bien même musalo nzamba pesi bato apesi atange ka ba atange la majorité ça mibali ya soto landi atange ba Pierre ba Marie ba Magdala bazaki na bango mais mutu moko te pour ce que zaki bongo frère mutu moko te na basi o apesa ki rôle apôtre que yo apôtre intel yo pour frère ce que zaki bongo ko Marie maman na ye kaka frère azaki digne hein maman na ye Marie oh maman to benga Marie notre bien-aimée notre sœur en Christ o ba catholique ba comme nzambe yango te tina abomination o ba catholique bazo saela ezanzambe te Marie zanzambe te Maria za sœur na biso en Christ asala ki rôle na ye ba Sainte Marie maman ya nzambe papa bagumba melaka ye bazoke no gumba mele frère hein ba gumba mele frère to monaka hein et to ko sete mais ça kwa niti na mona zumi suna kangi c'est impossible ben wana sikoyo na émission wana ni question ya mibale ça répondre aux questions alors bible dit que moi si azana azo jamais autorité liboso mibale liboso ensemble et comment mi na bible so balingi balasima to partager il y a pas de souci na ça disponible donc bon va verser bien après tout ça il y a un problème té donc na répondre bango pe automatiquement donc c'est facile moi si azana droit côté ya frère Alexandre Place bayako hein ngala luka bango ti yo terre baya to ke Alexandre Place
toke na Banofuzo, toke ni partout na Berlin. Toujours te lo banzambe ngana te abo mona ngati. Na tinda lemba DVD ba CD pardon ba vidéo na bazotinda. Hein? Pour il s'appelle nzambe ke bozonga Yesu Masi azozonga to se to milengela. To tika masumu, to tika débauche, to tika sorcellerie, to tika jaloux, to tika mabe. Question mususu eza ya mi ba eza pona nini omona na raté na ba mabongisi ya bato. So ba lobi bo seke ba remarka penza ozalaka penza te. Na makambo ya bato. Ok, merci pour la mutuna wana. Soki lingomba moko esali mwa libongisi songolo babengisi ba prophète soki na yo kendaka te. So babipe ya bongo bakosi so les akati na bango te. So tokeka na site na bisoko na Flash Me Studio oya mwana biso vraiment nzamba pambola yo si tu es pas makaso bozo mama mishabola na biso kakawa biso toza pas musute. Pas hier, ici là, au côté. Et pas d'arrêt la mise. Pas d'arrêt la mise, il y a moins penza. Son ami awa, donc awa, penza. Oui, c'est ça. Donc, si on t'aime à bon, monsieur Ezalaka, Nazalaka. Donc, si on moins Nazate, et ça contre-temps, tant que Nazama, monsieur au sala. Mais si on a mis Ebselio, ils ont ma bon, c'est moi, ils ont au Sangsa Basali, et pas il y a Lingomba, il y a. Tala kombo ya lingomba tellement mangomba pe comme belé na mboka na biso toza muke me mangombe belé na awana na arche du ciel mango bolimbisanga bandeko mangombe komi trop toza muke toleka 500 mais to comme belé na mangomba te ya ba kuna epai bandeko pasteur Jean-Paul. Le pape pasteur Jean-Paul. Moi, ma bonne, c'est moi qui s'appelle Kuna. Zoya, et au sang s'appelle Bassin Nzambe. Pour na Kokumi Saka Nzambe, Ndenge, au lieu que tout bien Saraba, Oba Outaka, Libanda, Banda, malgré Moka Koya, mais on s'appelle Barol Mingite. Barol Pena, Makase, Pesameli, Ba, Oya Bissomoko, Anakati. Mais ils ont programme, ils ont déjà proclamé. Oui, ils ont programmé, ils ont déjà frère. Non, attention. Ma BP en wana bandeko moni temps bozo kabola invitation bo kanisa rappé il y a un moment où subolo bao maman Micha mona na raté taneti oyo invitation amoni na été ayebi na été tant oya te bolobi suso aya raté la makambo bato alors na tant on a bino pe bo rectifier moi beler muke na ba question et ça na frère mo meye na bo isiko koloba komona yepe mutabai na ngai loko wana ya omoni na bo nga otanga kombo ngo otanga kombo te donc bo rectifier moi beler wana tant bo sala mabongisi bo tinda ba invitation bo penser pe na basusu moni tozo ba ke makambo yoza moko ya ba mama oyo buta kala tubanda olubano mingi likambo ya unité tiyo yembango na banzembo ya unité bomoko lelo bansali na Berlin tamso oza au courant te bazo bongisa fo vraiment botambola na bomoko na kati ya mboka oyo yo yemba unité yo lobela ngo avant ba makambo peya biso tout lobela ngo avant ba makambo toya lelo komi na nzela bongo kota te na eloko wana soki lelo babengi oya osanga na elongo na basali wana oboya te siko problème na ngeza bo frère naza clair to yo yemba unité clair so na ndene te faut naza clair parce que bible zoloba toza na doctrine moko oza malaxi na nkolo ya on peut ka ba on bazana oui mais c'est pas tout son azo ba bongo donc na bible pourquoi je vais pas citer le nom pour commenter c'est Michel Lobaki na ngabo wana Lobaki na tel alobaki na tel ngana tambola ndena otoloba nganaza disciple à Béry je vérifie les écritures et pas et comment vérifier les écritures il y a on a otoloba son abi que il y a des choses son abi na bandoloba ngo bo comprendre siko bomoko yemba osala mandé son abi bomoko ongana yemba bomoko eza ngo ya bana nzambe na mokili mobimba bomoko eza ya bana nzambe mokimba bana nzambe fait tout ça moko mais faut tout ça bomoko na commet d'accord na même doctrine même apôtre Paul alobi tango moto mususu aso côté ya bino doctrine oyo nga Paul na te ki bino te qui soit ana thème alors il faut tous aller d'accord na kata doctrine à Christ c'est alors qu'on marcher ensemble même quand quelque part ma commis zolobake est-ce que deux personnes ba ko tambola ensemble sans base à l'accord Amos. Donc, à poto tambola ensemble, papa, moi, tout ça en mission. Pour tout ça, accord. Si, par exemple, Moussou Sabi, qui est un allié à Dim,
ngana otelemela dime ozoma te ko bitumba te ososole mon frère yo ozolia dime nga zo ba ki mama ozosala ozamu yibi te pona loba vrai pona loba nga mtoka nga munoko azate yeso afungula munoko nanga pona loba pona ko kanga te ngai na ko pesa nga foti te nga na tunaki kaka po donc apoto tambola foto tambola ba passer wana nyoso bien batika mamba dime donc il faut batika ngo po oya kokota wana yango na loba frère dime soto mtozo ngo mwa mukie ezake loko moko pardon mama to sugana noa na ebio so na bi pardon na sengi bolimbi so na bi ke to kota ça poto ça passe tala malila makasi libanda na ebi eko sa so émission so wana eza impossible donc bomba ngo mbala sima to kolobela dime merci frère to suki awa bande ko balandi boti kolanda biso to za mbamba ki bongo excusez réponse na ngeza boy na bande ko nyonso bazana posa ya mama Misha ça toujours disponible na bande ko nyonso par exemple maman Sephora yaki a reçu comme invitation na moni ke na ki occupé santé zaki malamu te na sans expliquer ki ya maman so moto bon liboso donc voilà nous avons expliqué na ba de qualité de Dieu quoi donc ba bengsa ba beke maman bozala bona bo mettre kutana ki na likamo na ko bango na media te weza makamuna ngana nzambe alors yango ezaki pe ya moi et puis c'est lipona kendo wana te ya makamuna so atolo ba ke photo sala ko na ko biso ka renseignement o te ma kuna na tout ça ma na ngo pamba te ba te ka makambo yo salaka la gloire à Dieu. Il y a beaucoup de théâtre à Barabala. Namoni vraiment ser alobi biloko moko vraiment ser nzambe apambola yo na lité ya wana na solola ka on a pasteur Fede nzambe apambola yo pamba te makte ya wana yango tomona repa mama aza mwasi ya liboso oyo tomona kabima kati na Barabala mwasi ka te onga na mona kapenza na mona ba preuve ezaye tosuki abandeko balandi mingi ya koloba ezate ebele ya koloba kutu na koloba ezali bilomo bomoni mama misanga kota lisusu na mozindo be na stopé mais tande ezo permettre bisote yango moni lo convoquer nengo balika mboka vraiment pona yoba ta na tamo kwa muke pamba te na mingi pe pona likamba mboka na sens que ozo leka mokili bitumba ba guerre partout ezo leka. Alors, en tant que bana nzambe batu bazo kufa nan tolo bana na Congo nde batu bazo kufa bino ba église à réveil bokomi ko koma lelo so ba église ya sommeil bolai lai na bino donc na makambo ezo leka na mboka na biso ça fait mal au cœur frère par façon on ça ba image na lelaka tala bango logo zo la pia batu bakati bango na ba machette lokola ni ya mazamba. Ça fait mal au cœur. Koboma batu na kati ya mangomba. Mangomba donc batu na kati église bazo bima pour la manifestation muso bazo sambela bazo kanga bango bazo mona moni ba jeune bana miki bana na biso vraiment na lela ki jour en frère na lela ki vraiment na binzambe pona nini boye. Alors kota la biloko wana tozana eloko ngana kopesa mingi na koloba mingi bible bina biso tozali lumière du monde. Babi na biso te que toza lumière de l'église kaka mais toza lumière du monde donc faut tant oza mwana nzambe fongenga partout oza fongenga faut sala malamu oya ko dénoncer mais ba mukuna pe bazongenga ba on pe bazongenga ya batu ba na moni batoka ba mukuna ko elonga message na oyebisa bato so basambela pa na bango ba bima na bango na église wana nzamba zate nzamba zana yete ba passer pe msuto moni babando bazé belé donc l'église ngo tellement c'est belé kuna na mboka na biso donc ba tango zo senti mon sala nzamba comme sangisa makambo ya mokili na bonzambe makambo ya makambo malonga te bo bima au passer à divorcer à remarier na bonzambe to makambo kina bonzambe comme ça la makambo na politique même politique makambo nyonso wana tant que ça nzamba comme sangisa biloko wana yango te kasi ko do muko nazane na raison ya kokota ne makambo mboka tendo batu ba toza ba messager tant likambo ye koloba oyo ndeko na biso kabila zo sala na batu na ye et ça contre la parole de Dieu, contre l'humanité. Jamais tu as indifférent na ozoleka na Congo, na Syrie, tous les pays ozoleka kuna batu bazo kufa. Tu jamais tu as différent na souffrance ta bango parce que Bible zo senga ezo na biso l'amour du prochain. Ba o ba kufuna ba bande ko na biso hein. Ba sœur na biso, ba za ba na bande ko na biso, ça fait mal au cœur. Ozomona et toucher biso na makila. Et ça makamba mukete papa.
alors tant que bino basala nzambe bozomona biloko ndengwana tozana basala tozana posa basala nzambe lokwa ba Jean Baptiste tant ba mona ki Hérode azui mwasi andeko na ye abangite abino Hérode makambo so sala yango te okozwa mwasi andeko te po eza abominable iboso nzambe faut tika et ça peut lokwa basala nzambe ke Kabila makambo so sala yango te oko venger na peuple te peuple azane mutu azane mutu asa même na munduki te asa mine loko mona maboko na ite yona munduki bango na banzete na mandala bazo pepa yango ko bunda na peuple bazo simba bana bato banzoto bazo fuye bato biloko na nzoto na bana basi bazo fuye bango tina na ba partie intime frère on communini basana nze baze bena mboka na biso bazu munoko na bango bakangi bazo sata réaction moko te tout le monde a fait na kwena ye c'est comme loko ba yebani baliaka mbongo peut-être je ne sais pas moi mais ce qui nga misha na zakuna na coordination zonke batika biloko wana oh kufa frère ce que zam pour la vérité na kufa gloire à Jésus na okuta na Yesu na likolo à sa maître na ngai donc état que je vis frère na koloba toujours au solo na koloba toujours au solo oui malgré Akimi mais il a fait quand même quelque chose oya tika frère ma tête malgré Akimi mais il a fait quand même quelque chose toko ba bande ko so catholique hein basolo bamsu bazoko oser koloba non c'est pas comme ça frère si ko ba mona peke yana yo leki no mndi bakati bango kuna yo ka so ka munoko ozolo otika otika te bakasi bongo toza indifférent pour nani na bakamiso ekana ko siko lo ono zala ngo koloba na basali na nzambe basali na nzambe batika makambo na soki ba moni mabe bo dénoncer bible bito ko zo part ya misala ya satana te toza na posa basali na nzambe lokwa ba Jean Baptiste on va dénoncer que Hérode le roi abanga ki roi te toyebi liwa Hérode commande nga zalaki alors nzambe asalelaki ye abanga ki takende koloba toza na posa basali na nzambe lokola ba Daniel ba Meshach ba Abednego roi lobi non faut pas gumba mais les statues oyo les statues tout le monde ce qui ngonge beti to ko sala basini tout le monde fa gumbama ya bibiso ko gumba te tina suka bazu fournaise ba multiplier moto ba koti na kata moto mais ba ndimaki ba kende tina moto po ba kina confiance en nzambe mosala nzamba solo prophète nzamba solo mwana nzamba solo ozu mesa nzambe ko banga te tango moni ba gouvernement nzamba pesi biso bo conduite ya apesi biso bo conduite po papa déplacer moi ki fato tanga moi quelque verse o za awa abi pouvoir oyo so apesi biso nguya molimo so kati na biso pour na to songa ba magistrat to songa ba magistrat ba gouverneur nguya nza ba pesi biso sa nza ba pesi biso ya kati po na biso moko biso tozali wana po na ko sunga bango soki babungi nzela oui ke kuna ba bozo kende yango te nzamba pekisi ko boma na bible na wa yebi yango te nzamba pekisi mo yibi non na kata bible na te yango te ba passer ba tunyo so ba yibi yango ke ko yibe za mabe ko boma za mabe même ndeko na biso kaba ko ngati ba boma mwana wa yiba kate mutu ako sepela ngota kwa ji comme tout le monde même penga na ko sepela ngote alors jamais to ko za indifférent bandeko ba souffrir kuna bah se repentir. Bon arrêter frère. S'il y a des choses à dire, il faut parler. Bon quand la minorité ou bien boye bani botamble kanzela moko. Mais ceux qui boza différent, alors bon de l'ensemble, nzamba songa bino bozonga na nzela frère. Bobongi mingi basala nzambe. Merci mingi maman Misha namoni to suka penza apo na tango na biso. Et comme vraiment na suka na pamboli nzambe mingi ndenge tosili ko sala émission na biso mokolo malelo e bandeli pe suka mais loko na koloba kaka toza bato lokola bino tant mususu to bunga kinzela tant mususu to lobaki eloko moko mabe ngana ko senga kaka bolimbisa biso soki to tushaki mabe esika nyonso o bino bomoni ete eloko moko ezalaki malamu te malamu benga ko sala teke ofinga po soko fingi c'est que la crise vraiment yonde motoza mwana na nzambe te namona ki na ba témoignage na ba o tobenga nini ba commentaire ba to ba commentaire ki na ba émission eleka ki ya Sir Misha Saraki et belé ba finga ki na ndenga osakana te po bazali bato baki kosangana epai ya Mosala na nzambe walesa ba finga ki mengana ko bande ko yo moto finga ki
est-ce que osalaki malamu olakisi mpenza koza mwana nzambe soki oyebaki mpenza makomi na nzambe okokaki mpe kofinga te malamu kutu okokaki kopesa ser conseil me kofinga eza nde mabe mpo atouche moto na me soki okutana moto afingi jésus okosilika no bongo te kutu lobi na ntongo bokoliane kutu esika moko me moto atouche paster na yo yo tomboki mitala ozali na nzela malamu toza na nzela mabe mbote mingi na baoyo nyonso tu bauti kolanda biso nzambe vraiment aleka na kopambola bino bateme nalobaki eza ebele tokozonga lisusu epai ya ser misha soki nzambe asali biso ngolu mpona bateme misusu totikali nango lokola ye atelemeli likambo ya badini tokozonga mpona badini toza mpe na frère na biso André Panzu ye azali koapuye dine bon eloko moko tokoluka mpe un jour toorganize frère André Panzu na banzi ozoka message oyo tozotransmettre oza d'accord soki lelo frère aye yoza bo défendre eloko babengi dime po eza makambo oyo frère azomona ngo ezali vraiment makambo ya nzambe esengeli ekokisama yoza d'accord na mosali oyo akolinga bovandi na ye to défendre bolobela eloko wana dime. Oui, on peut parler, il n'y a pas de souci. Na moto aza pour, na yonde oza contre. Oui, toko parler. Merci mingi. Na basai na nzambe bauti kolanda biso vraiment soko za omimoni penza ke oza prêt ya kolobela eloko babengi dîme esengeli za bongo to esengeli za bongo te to ser aza mwa mabunga ser azoluka moto oyo bakovanda bafongola ne bible pote balobela likambo wana. Amen. Na suki awa pona mokolo malelo papa Darel yokuna pa ozana bilili nzambe aleka na kopambola oyo na tana oyo seli kozwa pona koyeba kokokisa kosala eloko oyo na misala na yo kitoko oyo ozali kosalela biso kati na mboka oyo topamboli nzambe pote yango ezalaki eloko ezalaki kozanga biso kati na mboka yo yeli biso maele moko boye ya bokelasi nzambe aleka kopambola yo continuer kolemba te courage esikoza pote maso kende liboso mbote mingi lisusu makasi na ndeko Eric kuna na Belgique epai aza na Bruxelles pote ye azali kosalela pe toujours kaka na kati ya Flash Me Studio lolenge moko pe na mbote bandeko DV kaza eza toujours na kati ya Flash Me Studio ye aza bongo oyo azali ko produire ba émission na biso tokobenga bongo producteur na biso po elongola mwa confusion na mitu ya bana na nzambe basosola eloko nini mbote bandeko eloko nini pe au frère azo kosala kuna na Bruxelles tozokutama toujours na kati ya Flash Me Studio botika malamu na moni mama zo sala mwa signal mettant pendeza te mama poso da peso temps na webete tosusu makambo susu amwe topisika mbote na okay. balande biso merci ouais nzamba pambola bango nzamba pambola na site oyo vraiment nde natoloba ezali plusieurs loboko na nzambe oyo ezali kolwana boko ntiko sala frère nibete bible lobi nous tozo sala pona nzambe nzamba ozongisa bino ebele frère kaze frère grand frère nanga nzamba pambola yo mwana biso Darel misi nzamba pambola ya pambola bandeko nyonso bakolanda biso apambola ba oyo bakolanda biso pe bakobondela pona biso apambola be bakofinga biso na problème te eza nzela maître bafinga bongo biso babi jamais mokonzi na moumbu bakoza différent donc bazaka ndenge moko donc topamboli peuple nzambe na mokimba o bakozwa ngo na malamu mingi pe babondela pona biso en fait que mbasima tout ba toujours na part nzambe ezaki na ngai mosali na bino moi de tous nazopesa frère na ngai Roger Bakabambote qu'il te bénisse frère. C'est une bonne chose, continuez comme ça. Botika malamu na kombo la Yesu Masia de Nazareth.